Shalom, bonsoir. Bonjour partout vos amis bien-aimés dans le Seigneur. Vraiment, tika bakimia na Yesu Masia ils la partage ngana yo. Toujours na émission na biso c'est possible né na lobaka ça possible bien-aimé. Mais rouge fungo makaka po na yo bien-aimé ça possible. Nzambe wana tinda mutu moka ko répondre na besoin na yo. Atinda ki corbeau et pas Eli aya ko laissa ye bien-aimé dans le Seigneur. Et ça possible situation na yo mutu zanga matrice aussi ma passa bien-aimé dans le Seigneur. Et ça possible bien-aimé dans le Seigneur. Yo oza ko telinga lelo ba benga yo première dame. Et ça possible mon Dieu bien-aimé dans le Seigneur. Yangoa toujours c'est possible parce qu'il m'a commis le bien biso que rien n'est impossible à celui qui croit. Amen. Donc cela veut dire yo oza ko croire. Yo osana espoir et ça possible situation à changer bien aimé dans le Seigneur. Et on a toujours c'est possible. Ngawa bino pasteur Fifi Daniel toujours dans l'émission c'est possible. On a zalanga mon côté toujours accompagné na maman nanga maman prophétesse Hilda tozana ena pourquoi lelo juste pour na ko meka mokie ko répondre peut-être na ma préoccupation osana yo bien aimé. Même nous connaissons en partie, nous prêchons en partie. Toujours c'est possible, bien aimé. Peut-être peut-être le bienvenu, la bienvenue, la émission c'est possible, la studio Wilma TV. Le bishop bienvenu Neb, Nakatia Watamsto bien aimé 59A. Saint James, Dozo Bengsayo et 17. Donc, ce que vous avez na Tottenham, vous avez 230 na Tesco Express, na station à Saint James Station, c'est ce que vous avez. Yom Dozo Takota East, vous avez 158, to 58, vous avez toujours na côté à Tesco, vous avez la station. Il y a Saint James, des points de repère na biso. C'est possible, bien aimé dans les Seigneurs. Il y a un côté, toujours na. Maman nangai collègue nangai ya musala otoza na epe mulinga mikati na nkolo moko na musala ya nzambe ye moko ako se présenter na komo na Yesu maman maloba omboka yo haleluya. Merci maman pasteur, merci. Nazali maman prophétesse Ida Bumba tokamba mina lingomba ya marché dans l'amour tozozela bino boya kokutana na biso. Adresse la biso ndenge kaka ma pasteur autu kopesa bino yango wana tozana ngo tokamba mina pa bishop Neb Power boya tokumisa Nzambe na kombo na Yesu. Amen. Amen, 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 bien aimé dans le Seigneur. Boya tokumisa Nzambe na kombo na Yesu. Ndenge la prophétesse alobi bien aimé. Tout ça, moi rectification, mon qui a adresse na biso, nzamba ebe ko sala biso ngolu bien aimé dans le Seigneur. S'il y a église et Zalina libre du road, na librairie si vous voulez, la carte Layton et 10 on a postcode na biso et 17 HU. Donc toujours banda dimanche de 12h30 à 15h, on a vraiment invité bien aimé dans le Seigneur. Numéro, il y a téléphone, il y a Bishop Etali 074 38 11 45 46. Donc ceux qui ont bon adresse au ko benga ye a ko expliquer yo malamu penza pour comment nesika na kombo na Jésus Christ. Sans plus tarder bien aimé dans le Seigneur, tu es toujours na émission na biso dina ote ko ba tout à l'heure il y a c'est possible na thème na biso le lezali. Connais-tu très bien la personne qui est autour de toi? Est-ce que bien aimé oyebi mutu oyo oazan zinga dit par Français à tes côtés. Oazan zinga na yo. Est-ce que oyebiye malamu? Tant au 27 que oyebiye malamu. Cela veut dire que tu oyeba ce qui oyebiye malamu. Pour ça na batu mususu oyebiye. Mais oyebiye malamu te. Et ça na batu mususu oyebiye. Mais oyebiye ndenge il faut oyebela yete. Mais parce que l'émission est socio-culturelle, nous allons toujours. Et ça social, et ça culturel, et ça évangélique, donc religieuse. Tout le monde a tout le monde a communauté, tout le monde a culture, et même parce que tout ça va bantu. Il y a que côté religieuse, est-ce que vous avez bien malamu?
c'est vrai moto akoyeba moto malamu moto akoyeba moto asuki wana eza exemple ko balobi ah oyebi fi moko boya fana na to fais exemple na Layton comment ne fifi ta mususu oyebi ete po ba fifi baza ebele mais oyebi fifi oni bazolobela te peut-être pe oyebi mais oyebi na kati na yete mais ezana mutu musu ayebi fifi wana malamu ako expliquer ndenga ayebi mais ezali na mutu moko oyo ayeba kabiso malamu penza nde bangre balobi indeed donc ayebi penza na bozindo yene to benga ka le Saint-Esprit. Amen. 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 Mais to koma nanu kuna te yango to zoba ki est-ce que mutu oyo za côté na yo pembeni na yo est-ce que oyebi malamu ndenge za wana to zolobela lelo na to za na 4 points o to koyeba ko énumérer o to koyeba ko meka ko fongola par la grâce de Dieu. Il y a par rapport il y a tellement de ça dans lelo 4 points la premièrement et ça ami est-ce que ami oyo ozana ye oyebi malamu deuxième point na biso tozolobela na tina ya camarade pour ça la peut-être différence entre camarade na ami troisième point na biso tozolobela na tina ya frère fraternité frère to sœur est-ce que oyebi malamu quatrième point na biso eza mobali ozana ye to mwasi ozana ye nde naloba toujours toki jamais ko échapper na kolobela na tina likambo couple parce que yango ezosala tozala lelo oyo pourquoi parce que couple mutu esala lelo biso ba oyo tobotama ndenge tomoni na ebandeli ya Bible na Genèse yango tokoki ko échapper yango te bien aimé dans le Seigneur est-ce que mobali oyo ozana ye est-ce que oyebi ye malamu Maman Ida donc likambo yango tozolobela na tina ya lelo yo pe mutu ozana réponse na par rapport à mituna oyo ya émission na biso soki ozana ngo to ozana ba réponse to moni que ozana ba suggestion ozana ba conseil comme na biso na bande de l'écran na se écran wana vraiment to koape na kozongisa par la grâce de Dieu na mukero to koza na makoki ya kozongisa mama na ebite so yo koloba ni par rapport ya thème na biso lelo po tozomona na mokili ndenge eza wana batu bazana baninga basi bazana mibali na bango mibali bazana basi na bango bandeko bana bandeko na bango ya basi bana bandeko na bango mibali or eloko ezo eloko siko au dénominateur commun na biso na kati ya thème na biso ezali amitié omoni so tozolobela amitié c'est parce que amitié eza na nini mama amitié amitié et merci maman pour la parole amen amitié to koloba ezali lokola kindeko amen ezali lokola kindeko mususu pe elekaka nango kindeko parce que na bondeko ta mususu tobanga koyebisa na makambo na biso ya kindeko tozobanga ke non olobi amitié ezali lokola kindeko est-ce que ezali na différence oyo bita mususu kotalisa bato bazotala biso ba téléspectateurs na biso ba internautes na biso ce que ça na bokeseng to différence oyo ezotalisa entre amitié na camarade omoni so na tuni motuno mama parce que lelo bato ebele bakomensa la nini comment dirais-je bakomensa la eza somoni bakomensa la confusion merci bakomensa la confusion entre amitié na camaraderie yango siko moni ezobota ba problème na kati ya kofanda na kati na bato na ba communauté na biso na kati ba mariage na kati ya famille pourquoi parce que différence ezate entre amitié na camarade na ebite soki okoza na makoki wana po c'est vrai mutu muso ko yeba muso ko yeba te mais soki okoza na makoki ko laksa bana bato bazota na biso soki eza peut-être la différence entre amitié na camaraderie na ebite eza na différence mingi amen amitié na camaraderie eza na différence mingi parce que qui y a amitié elingi koloba ke boza attaché mingi boza attaché mingi oyo eleye yo pe eleyo oyo emoni ye pe amoni ye okoke na nzela te sans ke obenga ye boyokana tokende nzela boye mais ki camarade batambola nzela moko te sikoyo ki camarade yango nde ezalaka lelo na okende kuna te
lobi na okende kuna te bon nabenga ye kaka na téléphone toyokana ezali ndenge moko te na ki amitié. Gloire au Seigneur. Maman répondre biso vraiment alobi camarade eza eloko par rapport à définition camarade eza mutu oyo so pia confiance. Camarade eza mutu boso partager même sentiment ou eza peut-être positif to voire même négatif aussi o boso partager nango. Camarade eza mutu oyo boza lina ba affinité moko oyo sala ke bozala toujours ensemble. Donc ndenge même so tokena mukana bible eza ko biso na Proverbe 19:24 kozala na ba ami ebele ezali kaka source ya ba problème source ya malheur na yo. Mais eloko na sepeli ba pekisité soko kiti na verset wana balobi que zalata na moko ozo comprendre que baninga sori penza na verset na pesa na moi erreur eza na Proverbe 18 au lieu à 19. Proverbe 18:24 ici biso que mutu oyo azali na baninga ebele to ba ami ebele azana bango vraiment pona ba problème pona malheur na ye. Donc ni ko loba que oza tout le temps na ba problème parce que monokolo eza pe obligé eloba tout le temps. Pourquoi? Parce que oza na bango nombre eza ebele ozomona. Donc le loko loba likambo lobi oyo lobi peut-être changer oyo lobi okuna yeko tuna yo likambo loba ki o muso azongi sekena donc yango bibe so bake oza na bango pona malheur na yo to mona kata to zaka lisanga likambo tamsu autant likambo loba mina miso batu interprétation ya batu da toujours différente. Yango moni bibe so bake oyo azana baninga ebele azana bango pona malheur na ye donc ngolo bake ba comme melo ba problème ebele. Mais elobi sou malamu moko elobi sou kiti na verset wana bibe yesi biso ke malamu zanae ata moko. Oh moko wana akokoma lokola frère na yo akokoma lokola sœur na yo ozomona soto ozongi même na mukanda ya psaume 1 bibe elobi esengo na moninga oyo azosepela kovanda na compagnie ya batu na matongite na batu na macholite. Donc yango tozongi na thème na biso zolobaki est-ce que mutu oyo oza na ye pembeni est-ce que oyebiye to suki na oyebiye te mais est-ce que oyebiye malamu bo mezali ki est-ce que oyebiye malamu yango tana lobaki mama toza na confusion mingi toto sala sorry to na confusion mingi toto sala na place ko benga moninga camarade yo zo benge ami na place ko benga moninga ami yo zo benge camarade siko zo sala ke makamususu oyo ko ko loba na camarade to makamususu ko sala te na ami yo zo sala ngona camarade makamususu sala na camarade te yo zo sala ngona ami. Donc ezo ko tasiko ba zizani ezo ko to ba querelle ba trouble na kati ya communauté na kati même ya libala na kati voire même ya famille. Pourquoi? Parce que tozo ba kocha nge ba loba na ba français de mettre le point sur les i. Donc tozo ba ngote mais le autre to meka mukie kaka mukie penda kaka koluka ko éclaircir likambo wana ya mutu oyo azali nzinga na yo. Mama na yebite so kozana mutu na par rapport ya thème na biso lelo. Par rapport au thème na biso ezo loba na biso ke mutu oyo ozana ye oyebi ye malamu na point loko ya ami comme ami oyebi ye malamu. Est-ce que oyebi ye malamu? Est-ce que oyebi ye malamu? Sikoyo ya mwana ngabe nazolobi ntona nayebi te parce que koyebana il faut boumela nano na ki amitié wana boumela nano na ki amitié wana pote oyeba ye soki eza kaka ya ndambo boye moye boyebana mpe ekozala te soki bozokutana tout le temps bozosolola na téléphone tout le temps wana ezali moins facile mpo boyebana. Pardon. Mais soki ezali ke bokomonana peut-être 2 jours après bomonani 3 jours après bomonani ezali pe facilité mpo boyebana. Ok. Donc maman yongolo ba ke koyebana ya solo ezali kama kozwa temps. Ezali kama kozwa temps. Oui, kozwa temps po mutu boyebana ya solo wana vraiment ça na raison parce que ça na ba coup de foudre pe ça la maka. Oh mais tout le monde a la plupart ya amitié to mabala ya ba coup de foudre et où me la raté. Pourquoi? Parce que bolingani ka bokutani boyebana te bolingani bolingo pe ya makasi mais esali que après ba année peut-être boyoko yebana mabe donc boyoko kabona pe na ndinga mabe pona komona ke boyebana kite bopesa na kitonte ozomona ya mwana ndeza danger wana danger ça wana maman lobi ya moni même différence
ya amitié na camaraderie ne tolobaki ne bandeli camarade za moto oyo opesi confiance camarade za moto oyo bopartageaka na moment ya bisengo mpe na moment pasi camarade za moto oyo pasi na yo eza pasi na ye camarade za moto oyo ayokaka yo yo mpe oyokaka ye ozomona sikoyo différence nango entre camarade non sori on a soba eza ami sikoyo différence nango ya camaraderie ezali que camarade za moto oyo oyebi ye mais bokindile na bozindo ya bokoyeba na mpenza te to boza moto bato moko ta mosusu bokomonana tuko mpe bokomonana te camarade aza moto moko aza moto oyo boza na balimite peut-être ya baconversation boza na balimite peut-être voire même ya bablague mama boza na balimite ozomona camarade aza moto moko mpe ta mosusu boza mpe na balimite peut-être ya bareproche ozomona donc il faut te bakosa la différence wana siko biso bato ebele basala la différence entre mama ita omona aza na camarade pour ne pas dire ami ami eza moto oyo oza na sentiment na ye moto oyo oza na affection na ye moto oyo opesaka confiance peut-être moto oyo peut-être bopartageaka mpe ta mosusu basecret wana nde ami siko confusion bato mosusu basala la confusion azoyeba te balimite na ye na camarade ozomona nde omonaka bato oyo aza na likambo oyo eza peut-être secret ya famille secret ya libala na ye akoya peut-être akoexpose yango mpa camarade sanki ayebake aza moto oyo te akokota na bozindo ya likambo ntango likambo ese présente oui ozomona mingi tofale na baninga ozobenge ami ozobenge ami me oyebi teke aza ami te aza camarade tomona ye nango ozomona sikoyo nayebi te soki okoko yebisa biso so toza na motu na mama okotuna eza nango problème te parce que eza émission contradictoire émission moko oyo yo mpo kooloba nga na kooloba eza nango problème te eloko nazo comprendre wana donc tolingi toyebake ki amitié naki camarade ezali ndenge moko te oyo eza eleki makasi wana yango wana nde nazokanisa sikoyo oyo eleki makasi eza ami donc autrement parlant camarade tukolo mpe moke alokwa collègue omoni collègue aza moto bokutanaka peut-être collègue aza moto boza na mosala moko bosala quelque part bokutanaka peut-être mingi na mosala omona ndako eza peut-être rare po bokutana eza mpe rare bobengana presque tous les jours eza mpe rare bopartage basentiment na bino to baavite eza un peu rare wana nde camarade ozomona so olingi okanga mo mingi ndenge langage mo bato balobaka ke camarade ya mboka mondele ozo comprendre donc camarade nde ye wana aza moto moko oza na balimite na ye bokotaka mpena na bozindo te oyo bato ya mangala balobi kati bokotaka kati mpenza te ye wana nde camarade ami nde aza moto oyo bozopartage na ye makambo ebele nde wana ami ozomona même bafrançais balobi dis-moi qui tu fréquentes je te dirai qui tu es donc yebisanga moto ni oyo ozalaka na ye comme ça nga nakoyeba oyo oza eza lokwa yo oza mama ida na otuna yo mama ida moto ni ozalaka na ye ta mosusu en dehors ya émission na biso ozala na camarade te nani ozala na yo soki oyebisanga te camarade na nga kombo na Jocelyne soki na curiosité na nga pete na kotuna Jocelyne ngo asalaka nini bando oyebisanga te ye asalaka bobien asalaka te mais aza na nganda na ye atekaka na kotuna atekaka nini yo obi te atekaka bamasanga atekaka badrogue atekaka mpe atekaka badrogue atekaka baminduki tolobaka pour exagérer un peu atekaka minduki aza marie te aza boye nga siko tema ozoloba bongo na comprendre comment est-ce que nakoluka nayeba comment est-ce que moto alolenge wana akozala camarade na yo akoza ami na yo po toloba fo tobongisa ndenge moto abongo akoza ami na yo sikoyo nakotala sikoyo badefo na ye natali mpe bakalite na ye na comprendre moto ni yoza malgré yoza moto akimia moto akalme oloba mingi te mais so namoni oza na camarade moko oyo aza peut-être motu pasi nakoba nokoto doute naluka nayeba peut-être soki otolere moto abongo seke quelque part oza moke na nature na ye ozomona yango esika bafrançais balobi
dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Ne pas vivre le vie, beaucoup de temps, on l'a dit, on a monté, oh, oui, c'est ça. Donc, ce beau temps, on sait que quelque part, il y a posé un vélo, par camarade dans la carte. Quelque part, on a vu qu'un jour, comme il a fait cigarette et drogue, il y a teka. Quelque part, comme il a fait tant de choses, diamba, oh, il y a teka. Pourquoi? Parce que mon qui est le lobby n'a biso que, mon qui est le lobby n'a biso, mon qui est le lobby n'a biso que, c'est que l'homme est né bon, mais c'est la société qui le rend mauvais. Donc, mon tour kobo était, mon tako influencé, déjà mon colo, mais plus au dans ma baie, plus aux copier mon pied, et ça les lotés, aux copier mon pied, sans que y ait pas. Il y a un peu l'homme est né bon, mais c'est la société qui le rend mauvais. Donc, plus aux autres na moninga ami à ma baie, plus je vais, parce que juger par rapport à casquette na moninga wana. Donc, ils ont des camarades qui sont un lobby et c'est mon amour de temps pour la batolité, batolité, mon toit de Luca, Azala, na Moutou, Aligé Sika Bazo, Tato la Pomo Nzambe, mon toit Aligé Sika Kimia, des Moutouana, Azana et Sengo. Aux hommes, bon, on a évité maman sur un Moutou Namogo par rapport à la thème la vie sur les loups. Par rapport à mon dernier, moninga na camarade donc ezali wana parce que tant susu pour ça eko yelanga na lobby naza déjà na moninga na ngai oyo tosololaka na ye mingi kozala na bacamarade mingi mpe ezala motina te nazala kaka na moninga wana est-ce que nazala kaka na moninga ami wana est-ce que soki na boyi kozala camarade kuna est-ce que ça mabe ou bien ça malamu parce que nalingi natikala kaka na moko wana ye nde akoki sikoyo problème ezali moko wana olobi eza na mpe mabe te mais yango tolobi est ce que oyebi ye malamu okoza mpe na moko kaka moko wana mpe akoza mpe ta mosusu sujet ya baproblème na yo pourquoi parce que opesi confiance po aza moko mais oyebi ye malamu te yango tozobela na tina est ce que moto aza pembeni na yo est ce que oyebi ye malamu ozomona eza exemple lokola ya nga moko nga nazalaki na moninga na nga moko ozomona eza vraiment important ya koyeba moto oyo ozofréquente parce que soki oyebi moto ozofréquente te mama ida lobi alokeli baproblème moko inattendu baproblème moko oyo okanaki te ozwa yango na ye pourquoi parce que oyebaki ye malamu te nde omoni nalobi na ebandeli ke na place ya camarade tozotya ami na place ya ami tozotya camarade ozomona ngai nazalaki na moninga moko nazwaki ye ami tozo évoluer na ye par la grâce de Dieu nalingaki ye mingi ye pa alingaki nga mingi mais eloko tobosani kosala observation eloko tobosanaki koyeba koluka toyebana nga na ye ozomona oki camarade mosusu tokenda na mwa mbango to amitié mosusu tokenda na mwa mbango pourquoi parce que tozomoni kaka tozosekana tomoni kaka moto wana aza gentil et puis mingi mpe na bamatériel ta mosusu akabelaka nga nga mpe nakabelaka ye mais tozoka toyebana mpenza na kati na bozingo te eza ndenge nga nazalaki na camarade wana nazalaki na camarade wana nabotaki nano te nazalaki jeune fille ka awa na poto mais naye kobota mwana nga liboso naye kobota mwana nga ya mibale troisième mwana naye kobota nde esika toya koyebana tala déjà écart wana ndenge otoloba tout à l'heure ke camarade amitié ezosenga moto bozwa temps mpo boyebana biso sikoyo tozwaki temps wana te eye kosala na mwana nga ya misato ye ayokaki makambo na ye soit disant les hommes di basongisongi na kote na ye sikoyo ifalaki aya kotuna nga demande d'explication mpo nga mpe napesa version na nga eloko nini sikoyo esalamaki ayeni kaka na brutalité tu imagines wana nazalaki na mwana na ngai ya un mois ya mwasi na un mois na uti obota na walekele nazalaki na mama na ngai epa na nga ayeni nga na brutalité ole atuna nga likambo ndenge esepasaki ayembala moko abandi kofinga abandi kobundisa nga donc asimbi nga mpena na nzoto wana uti obota sika mais siko tellement nga nabandi koreconnaître comme ami na nga na maintenant qu'on reconnaît que nayebi très bien nous on dit nayebaki ye mais nayebaki ye très bien te na émotion wana maman oyebi ke na nazwa kutu makasi susu te nazwa makasi ya kosimba ye même pas kosala mabe monde yebi tumezaka yo ozose défendre mpe ozobunda naza na kanda te epuis azalaki nakoloba presque ami intime donc nazalaki déçu tellement nakokaki kutu ata kobundise te mais tellement nazalaki na maman
maman elekilaki ekomona ke camarade na yo bozaka na ye po aza camarade moko ami moko même famille eyebaki ye mobali na ngai ayebaki ye donc ezalaki mpena kokamwa ke moto mpo aye akobundisanga te na kati ya ndako na nga mpe en plus donc elekilaki mama komonaki yo mpenza moto oye kobundisa ndeko na mpo mama azobenge ndeko na yo mama akamwaki nga moko mpe ti lelo mama nayeba eloko nini oyo abundiselanga te donc eye kosala ke naye koyeba ye après ozomona naye koyeba ye après tout à fait ozomona yango wana omoni fo koyeba motu nini oyo ozozala na ye donc azalaki camarade me nga nazalaki kobenge ami omoni différence sikoyo yango wana mpo soki azalaki ami vraiment ngai aotuna nga makambo oyo ayokaki mpo nga napesa ye mpe version na nga o soki otali mpe bien na makambo ngo mama na nga nazalaki pour rien nayebi kutu mpe lisolo yango te nazalaki pour rien mais lokola tobotama bana nzambe depuis ayebaki biso tozalaka basali na nzambe totikala mpe na bakanda susu te donc tokoma kozonga na kosalisana na likambo mpe ye kotala nga mpe na likambo ye mpe aye kotala nga donc tozongana mpenza na bondeko nyonso mais est-il que toyebi siko ndenge nini ya kovivre yango wana fo oyeba ndenge nini motu nini oyo oza na ye oyeba ndenge nini ofandi na ye ozomona mpo camarade aza motu oyo nayebi te so okopesanga bakalite ya camarade oyo oyebi très bien bakalite nini ya motu oyo ozobenga ami soki totali moto oyo tokoki kobenga ami na ngai vraiment oyo tozaki na ntango ya pasi azali wana na ntango bisengo azali wana e na ntango oyo nyonso kaka oyo tolobi likambo ke ezotumisa ngai par exemple lelo nalali bien te bien sûr que tozalaka mpe na basekret na biso mais ozomona ke moto okokolobela yango ezali ye donc biloko ndenge wana nde nakoki kozala na ye ki amitié makasi wana nayebi parce que nyonso tu aza nango ayebi yango ye mpe aye nayebi totala mosusu soki naye komona ke oyo ngai nazoloba na ye azwaka yango kaka ye alobelaka ngai te wana nakomi na bituna eza susu eza na baami mosusu baza nde wana ezozwa ye ami me ntoka aza camarade pourquoi parce que yo okendaka kaka donc ami oyo oyebi malamu aza ami oyo ndenge olobi na ntango likambo azalaka na yo ntango bato nyonso baza te ye azalaka na yo toujours ntango bato nyonso babendani me ye atikali wana nde ami ya malamu epuis ami mosusu ya malamu na ndenge sur le plan religieux eza ami oyo mama eza mpe ya motuya mpona baoyo bayambi yesu kristu lokola mokonzi mpe mobikisi ami mosusu ya malamu aza moto oyo bozopartage na ye foi moko foi chrétienne ozomona donc aza mpe ami ya malamu parce que bopartage le foi moko aza ami bopartage boza na croyance moko po eza na baami ozomona ye ami mais bozopartage le foi moko te croyance moko te yebaki olinga te to uta bokozwa na problème ozomona parce que nde na biso na bi foi moko croyance moko cela veut dire foi moko na sens que Jésus-Christ aza Seigneur na bino aza nzambe mpona yo aza mpe nzambe mpona nga yebisanga camarade nini oyo oza na ye ye alobi Jésus aza ne ka prophète mais aza nzambe te camarade oza na alobi Jésus azali ne mutu aza ne mwana nzambe te donc ozomona ke bozopartage croyance moko te ezalaka te yango moni meme na biso bachrétien vraiment bainterdisaka libala oyo ya tolobaka lokola musulman na chrétien soki mpe noza chrétien solo c'est vrai bato basalaka na bango mpo eza yango liberté ya motu mpona kopona mobala alingi mais soki mpe na motu oyo aza chrétien solo en tout cas libala oyo ya chrétien na musulman ezalaka te parce que amitié eza mpo bozala bien ti libela mais bino bozala bien te parce que boza na sujet moko oyo boza nango toujours na querelle boza na sujet moko oyo boza nango na incompréhension na kati oyo esika bato bafandi si incompréhension vie eza te tout à fait bozokende moto na moto opposé oyo azokende à gauche oyo azokende à droite oyo azokende liboso oyo azozonga nsima donc c'est ça
c'est ça yango ba qualité muso ezolakisa ke mutu oyo aza pena ami nanga ya solo penza oyo asengeli tozala na ye parce que aza mutu oyo neto ba qualité bozo partager ba combat na bino ensemble pasi oyo ozwi eza pe pasi oyo esali wana ndi bazobenga camarade ya solo mais so ami ya solo nayebi te sort mpona mo camarade ezozonga toujours po eza momesio na biso tobengaka yango nalobi tout à l'heure na ami tozobenga camarade na camarade tozobenga ami ozomona oh tokoki mpe koreconnaître bafaux ami ozomona bafaux ami eza mpe na moyen oyo possibilité oyo nzambe apesi biso na mayele oyo atie na kati na biso koyebaki moninga oyo aza moninga malamu te nayebi te so oza na baexemple oyo ya moninga oyo aza moninga malamu te oyo ntango mosu yokanisaki aza ami nzoko aza camarade nakoki kozala na exemple moko nazalaki na moninga moko tozalaki na ye très bien mais sikoyo ntango naya kozwa problème nayebisi ye sikoyo ye alobi nanga zela nazoya nakoya nakenda na kokanisa bongo nakopesa réponse ezalaki bongo te ake lobango epai mosusu sikoyo epai mosusu wana ye nde mozaye kolobelanga yango ke voilà problème oyo osololaki na moningano ta ndenge ezali okoki osalela boye kolanda ye te parce que soko olandi ye akotia yo na libulu sikoyo omoni nga nayebi yango tuna bato boni basi bayebi yango deja sala nyonso tu obare ye osola na ye oloba na ye ke merci na koyebisa yo so makambo na ngai te tala ndenge okeyebisa ngai naza camarade na ye te ata aye koloba na ngai ke akolobisa ngai lisusu te kosala ngai eloko te l'essentiel na ye koyebisa yo ke makambo yango ngai nayebi yango mosusu mpe bayebi yango donc bazali mingi ya ndenge wana baza mingi ya ndenge mama mingi ya ndenge wana donc camarade ami ozobenga ami mais yo kanisaki aza ami mais azoko akobomba secret na yo te na place ya secret yake kochola yo ozomona nde oui donc ntango yo ozoloba aza presseur ya koyoka yo ote atelema akendaki na koloba kuna donc c'est ça yango toujours reconnaître ba ami ya malamu ba qualité na bango eza ntango motu wana oseloigne na yo te surtout mingi mpe ntango motu wana bozolimbisana omoni moninga mpe ya malamu aza moninga oyo ntango boswani baproblème boyebi kolimbisana quelle que soit gravité ya problème mais boluki toujours terrain d'entente moko boye boyokana te mpo na kati ya bato likambo ya mabe eyakaka ezanga te ntango mbonge yaka mopepe yaka me bozoyeba kolimbisana wana nde siko omona ke eza camarade solo mpe camarade nazo comprendre te sori komo camarade ezozomaka nde ami ya solo ami ya solo aza ami oyo na ntango ya likambo ayebi mpe koreproche yo donc tolobake ayebi mpe kokondane kopesa faute oyebi ami mosusu azalaka ami malamu te omona kaka azoencourage yo na makambo ya mabe me ye azoencourage yo sikoyo yo ozokanisaka eza bolingo azolakisa yo me nzoka nde aza moninga malamu te parce que moninga solo okosalika moko osali ya mabe to likambo osali ya mabe me yo ozomona osali malamu me na moninga solo akozongisa na esika na yo akotalisa oke likambo osali eza malamu te ndeko na nga moninga na nga kosala yango su te eza pena mabe makasi kosala yango te mais omona moninga ya mabe azo encourage yo te sala bongo ya kokomona eloko te akosala boye te donc wana eza moninga malamu te na esika yo agir mabe ye pa ye abakisi su commentaire sikoyo bato bayebaka te yo omona ndeki yo sikoyo komona eza exemple lokola ndeti so na utu ebiso mama ida na utu kobunda yo sikoyo lobi te efala kobenga na ya mpe tofinge malamu tobunda na ye bien bien moninga ndenge wana aza moninga malamu te azomema toujours na erreur ozomona moninga malamu aza moninga oyo boza na ye baprincipe ndenge moko moninga oyo ayokaka yo yo mpo oyokaka boyebi ndenge nini botambolaka bino mbale mais moninga mabe aza moninga oyo na ntango ya likambo azaka toujours na baraison oyebi eza na baninga mosusu mama bobenga na baninga ami oyo aza ami na nga mais na ntango ya likambo azalaka te soki oza malamu wana azali wana soki oza na problème azalaka te wana tokokoloba teke aza ami na nga lisusu oyebi esekisaki nga namekaki kosala mpe nini micro baladere
pour na ba question si qu'on a tuna question tu musu ba répondre nga comment est-ce que ko yeba muninga mabe ba musu ba lobite muninga mabe ko yeba surtout o bengi na téléphone boye eloka liboso nano donc muninga ami oyo katara sa ami maza ami na yote maza camarade eloka liboso akotuna yo et ça un peu banal mais ça quand même c'est que ça peut quand même te partager moi temps ya koseka alobi muninga mususu o bengi déjà eloka liboso atuna wana nani ayebi musu mungongo note yeba ke mutu wana asa ami note asa camarade o camarade ko bunga mungongo na yote ndenge ba yebi Singapour akobunga mungongo note pika raison ya kopesa yo apesa raison lobi na registre ki numéro note donc muninga mabe muninga donc azo compter na a compter na yote ya compter no ka soko bengi ya compter no ka soko moni et puis muninga malamu za muninga otanga koti na ndako yo zui senga on comprend que oyo nde muninga na mapenda ye ozomona musuza robina ngai que muninga mabe aza mutu oyo likamu moko na suka zuyo na likamu azo bandira ngo kato suka kanyo na problème akobosa nango te likamu moko na azo bandira kaka yango azo bandira kaka yango do mutu wana za muninga na yote ozomona azo ko akolimbisa yote musuza robi muninga mabe musu aza po ebaki mutu waza muninga note aza amina yote soka aza na likamu to aza na invitation moko yo za mutu asuka ya koyebisa asa yebisi batu nyonso après yo nda wa okaniso na sima wana aza muninga mo malamu te ozomona donc bilo musu za teke ba yebisa yo bilo musu za yo observer yo otalaka oyo bakite o nde mutu o na ko se confier yende mutu na ko lobela makamunanga mais biso to yeba ko sa part des choses wana te ozomona to yeba te to za la presse mingi ya bolinga boyebana mais makamu mususu boza la distance mo na distance alobi pe muso alobi na nga muninga malamu to muninga mabe aza muninga oyo alinga to mona ye na tango na pasi alinga te oyeba pasi na ye so baza na pasi amoni apangusi mani amoni aza na pasi avandi kimia donc wana ko yeba peke aza muninga mabe ta musu pasi na ye yokene ko yokela mo pa mutu mususu olobi nini epa nanga tozalaki ne tozalaka na ye ayebisanga eloko te nzoka nde aza na problème sérieux bo donc ozoyeba mbala moke aza akontaka na yo te aza moninga oyo oyebi malamu te mpo fo oyeba moninga malamu mpo mosusu alingaka te bayokele mawa moto moko aperde tata na ye sikoyo ntango aperde tata na ye alobi na mwasi na ye nakoyebisa bakamarade na nga te nalingi likambo mawa te parce que wana bango wana ekopesa nga kolela ekopesa nga naluka bambongo mpona kende na Afrique donc nalingi te kolobaka bango te eloko moko te mwasi abundaki toyebisa bango bosolola au moins te mwana eloko loba maseke motu wana aza ami na ye te mpona ami na yo okozanga te bopartage moment ya malheur ozomona mpo motu nyonso azala na besoin ya réconfort nous avons besoin de consolation. Ce que consolation est à la car, et c'est comme monter mon avis fan d'accord. Et à la car montoni nous sur la lobby n'a pas quitté la monter mon n'a pas pu quitter. Zomona. Parce que n'est ce que va y avoir comme moninga malam. Mais tant que nous faut partager, tout beau était secret ça. Mais les comme ça secret que oh yo ko bomba passer au milieu là. Te ça va passer une chose à l'angle mais au yebe si ko ke là. Or si ko yo ke là, on dit c'est comme monter mon ezali. Zomona. Mais si on bombe comme bon c'est y a on te le dit tout à l'heure que moninga mabe azabe moninga oyo a bombe la moninga pasi na ye yo siko ça le passe tout côté dans domaine ya mariage yo bete la moninga ka pasi na yo mais ye jamais ko yo ka ya beti pasi na yo pasi na ye oh na libala ya le o et le bas na libala ba ko so les anga te na libala ba problème les anga te mais yo ya kana oyo yo obete la moninga pour le bien ça ami mais na tout na ye oyo kaka ya lela kate il faut taraper moninga wana madame est-ce que oyebi malamu ozomona est-ce que oyebi malamu tozana besoin wana tozosala na communauté na biso toyebani malamu te mais tozokanisa toyebani malamu yango ozomona ntango ya likambo nga nayebi na Congo kala tozalaki na bana mike tozalaki na bayaya moko bazalaki mikolo nakobenga bango tuka bamama na ntango wana balinganaki makasi bon nayebi te mpo eza problème ya jalousie balinganaki mpena makasi mais mokolo déjà mpo monake bayebanaki malamu te
baye kolinga mobali moko mais mobali yango azaki marié ozomona na domaine ya mariage mobali wana azaki marié sikoyo esalaki ndeni yaya wana mibale bafanaka na baba na biso marié wana pe ya papa aza pe kaka na balabala na biso donc bango misato nyonso na balabala moko eye kosalaki baza to banomona bango po bango bazalaki oyo elati moninga yango elati ye oyo elati moninga elati ye esalaki nini toye koyoka nzoka nde na bango bakamarade mibale wana moko abimaka na marié papa wana ya marié na papa na biso sikoyo oyo kosalaki papa yango akomi masu na moninga ya moninga wana ozomona sikoyo mokolo kutu mwasi alobi eloko te mpo azalaki calme mais bango mibale lokola bayebanaki malamu te déjà alingi mobala moninga bayebanaki bien te deuxièmement oyo balingaki mobali na ye wana mpo bango sotolo bandumba na ndumba moko alingaki mobala moninga mobali oyo ya marié baninga oyo bazalaki mibale bapire soit disant azwi sikoyo gilette akuta pena moninga alali bona etoko ndenge na bakine ezalaki olali na moi ozopema aya pena na gilette azokisa pena ozomona sikoyo sango ekei nani tokosa kaka kombo sango ekei lokola mama sisi azokisi mama Georgette mama sisi mama sisi pena azokisi mama Georgette mpo baweli nini baweli tata Gérard moko azalaka na baba na biso mais bazalaki bapire bacamarade ya solo yango fo koluka koyeba motu oyo ozotambola na ye eza mosala monene mama eza mosala monene soki okutani na moninga kozala presse te ya kolika koyeba ya mbangu to umela kaka to ti tokoyeba na vraiment babitire ndenge nde yango moni eza mpe malamu esika bato bazali bozwa na mwa conflit moko pourtant bozwaki conflit oyebi kolimbisa nde bokoyeba ke moninga oyo aza moninga malamu nde okoyeba mpe ke moninga oyo mais mpo bamosusu bazali esika bavandaki camarade na bango to amitié batikali kozwa na mabe te mais baza na danger mpo mokolo mabe ekose produire nde esika bokoyeba ke toyebanaka to toyebanaka te ozomona donc il faut koluka koyeba moninga nini nde tolobi malamu so tozobela moninga mpo yango tolobi amitié donc na kati ya amitié tozomona ona sur tous les plans na amitié tozomona na libala mpe eza oyo boza mwasi na mobali me boza na camarade na kati na bino boza na kati ya bondeko tolobi na bondeko na fraternité boza bandeko mais boza mpe na camarade na kati ya bondeko wana parce que eza na bandeko mosusu mama baza bandeko me bayebani te amitié na bango baza me bayebani te eza exemple lokola ya bayana na biso Kaye na Ben bazalaki bana papa moko mama moko mais moko aye abomi moninga ozomona abomi moninga pourquoi parce que na jalousie yo balobi moninga mpe ya mabe aza moninga oyo enviaka omoni envie ekomema na jalousie jalousie kotinda oboma moninga na yo ndenge Kaye asalaki na ndeko na ye Abel mpo na jalousie mpo na nzambe adimi offrande ya ndeko na ye mais ye esali ye jalousie envie moninga na ye akei abomi moninga na ye yango fo koyebaka mpe meme na kati ya bondeko na kati ya ndako moko bana papa mo mama moko me papa moko mama moko te mais fo koluka koyebanaka mpona koyeba ndenge nini ya kozala ozomona koyeba koobserve nayebi te soza na exemple moko na kati ya to ya mariage motu oyo oyebaki malamu te mais oyo kocomprendre ke azalaki motu okoki kovandisa te azalaki motu okoki kozala ne tout le temps te mpona oyo ya kote ya mariage wana nakolobaki nayebi mpenza te mais na ndenge kaka toyoka masolo omonake bazalaki na bango très bien babandaki na bango très bien mais sikoyo ntango baye kobandi koyebana sikoyo bandi koyebana parce que liboso baza kolobana te mais babandi koyebana moke mwasi na mobali kasi yango wana ndo oyebi olobi mpenza nayebi yango mpenza te mais ndenge nazobeta
baye koluka bayebana ekomaki deja moto na moto aza deja na bantine na ye ya mabe oyo esi ekomelaki donc sikoyo bayebanaki sanke basobserve entre bango oui sanke bayebana ke oyo aza boye oyo aza boye ntango wana babandi koluka sikoyo bayebana moto na moto asi azwaki deja bantine na ye mosusu donc wana nde esengaki lisusu bango bazala susu ensemble parce que bazangaki mpe kolimbisana bango mibale kolimbisana ezalaki te mpe bolingo ezalaki te parce que soki totali bien ke libala na libala ezali eloko moko ifo ezala mpe lokola camarade oui yango tolobi yango tozoki etrouve libala mpe amitié na kati amitié kutu camarade kutu te mais amitié parce que bofongonani mitema komona ye mwasi na yo kaka te komona ye mobali no kaka te zwa ye moninga mpenza donc etango tomonake baparent soki baye kokuta yo bamoni bino ndenge wana bakoki bakozala na esengo mpona nini bana na bango balingani kolingana na bango mpe ezali kaka te ngai mobali ngai mwasi makambo nyonso alo parent moko te akozwa makasi ya koya kofunda moninga omoni ata likambo tolobi likambo ya kimoninga na kati ya libota fraternité omoni likambo ya Joseph na bandeko na Joseph ayebaki bandeko le malamu te ayebaki bandeko le malamu te ye akanisaka aza na confiance ya bandeko na ye bazokende esika nzoka bango bazokende bokila nzoka bango bazokende koteka ye bazokende kutu koteka ete bakokende koboma ye na nsima ya koboma ye bake koteka ye ntango bakoki koboma ete bateki ye ozomona mpo ayebaki bango malamu te soki ayebaki bango alingaki akena bango te pourquoi parce que nzambe kutu azoki ete esika na ye ya korevele mitema ya bandeko na ye yango tomoni bible elobi ko malamu ozata na moninga moko mais moninga moko yango luka mpe oyeba ye luka oyeba moninga moko tokokenda ngo na suka na conclusion na biso tokoluka toyeba moninga moko wana aza na bakalite nini moninga moko wana aza nani ozomona mais sikoyo mama tozomona lelo est-ce que okoki kozwa mobali na yo intimité oyo oza na mobali na yo par rapport ya intimité na ami kozwa ngo na niveau moko makambo so naloba makambo oyo oyebisi na mobali na yo koza mpe meme makambo oyo mpe ose confiant na ami na yo wana ekosalema te mpo wana ezali secret ya vie na bino mibale ke okotisa sikoyo wana okotisa moto ya misato na kati ya groupe oyo balobaka bato misato ezali ayaka toujours kopanza soki oza déjà bacamarade mibale boza très bien boyokanaka na bino bien soki camarade moko aye na kati wana po oyebi eza na bato mosusu ndenge azala na ami na ye intime ndenge mpe azozwa mobali na ye omonaka même secret oyo aza nango peut-être na mobali na ye azokende kopartage yango mpe na ami intime nayebi te soki mpo na yo okolobela nini na ndenge ya ami intime est ce que ami intime il faut moto azala na ami intime wana aza na ebele baza na ami intime tobenga c'est mon ami fidèle donc yebi na nga nayeka basecret toza nango ekoki kopatana te ata mokolo moko ti tokokufa bamosusu bazali mpe omona bakabwani na mobali likolo ya ami intime wana bakabwani na mwasi likolo ya ami intime wana donc ezali eloko mpenza ke totalaka ngo bien ezali mpenza ya bien te okotisa moto ya misato ubien ngai ubien ye donc ezali malamu te tomonaka ba homosexuel wana te oyeba mosusu balobaka mpe omona ami intime nde tolobeli kama ami intime mama mobali alobi ubien ngai ubien amino intime sikoyo yo otali ke peut-être ami intime asali yo nini ozwi nini problème te oboyi mpona nini apréfère mpona ami atika mobali mpona intimité bazala na ami ozomona erreur monene wana eza erreur monene malamu kotikala na mobali na soki mpe ami wana aboyi na ye likambo te tika yake na ye mais libala na yo ubien mwasi na yo mosusu baboma libala kaka mpona ami intime bazali ebele bazali botala mpe bana na kati sikoyo okoboma libala na yo na bana
bana otiki bango likolo ya ami wana ami yango pe peut-être soki mpe ezalaka yo moko te aza na ami mosusu. Tout à fait. Oyebi na yokaka mama na bato oyo babetelaka ba ami intime to eza na bato ebe toboyi te ami eza mala même bible elobi ezala na moko mais akoma kwa frère na yo mais tobosana ke ami ya solo eza na yo moko ozomona ami ya solo eza na yo moko mpo soki yo moko omilingi mama moto akoya pembeni na yo okomitungisama mingi te mpo na ye ozomona okozala ne camarade peut-être mais okomitungisama te mpo na ye mpo yo moko nano omilingi ozomona eloko soki oyo tosalaka erreur nango okomona camarade yo ozwi ye ami mpe obakisi likolo otie intime na kati mais ye azwako ndenge ndenge olobi tout à l'heure ke soki moto ya misato akoti omona makambo bino bosololi na ami intime ye mpe aza na bacamarade ebele oyo osololi na ye ye mpake kopartage siko bamosusu obetaka tolo na ndeko ba ami intime mais nzoka nde ami intime wana anviaka yo ami intime wana kobomelo libala osala makambo ebele yango tolobi fo koluka koyeba motu oyo oza na ye tosali berere wana ebele par rapport ya baamitié na place ya camaraderie ngai nazala su na bacamarade te mama parce que nazalaka na camarade moko nazoka mpe ami intime mais nzoka azalaka ami intime te bato bazoyebisanga tika ye atongaka yo asalaka yo alingaka yo te mais tellement ngai nazali kolinga ye sans avion ya pensée mais ye alingaki nga nde ngai nalingaki ye te eye kosala nini tellement oyebi nzambe soki alingi yo akosala tu alongola yo na chemin ya bato mabe alongola pourquoi parce que nzambe nde asondaka mitema ntango atali motema na yo na kati oza na yo na jalousie moko mpo na ye te oza na envie moko mpo na ye te okomona nzambe akosala tu mais conseil ya bato ntango mosusu mpe ozoyoka te ezalaki lokwa ngai nazalaki na ka ya ami na ngai wana nazoyoka conseil ya bato te ami na ngai nazalaki toujours koluka koya koyebisanga makambo ya libala na nga ye kaka epai soki oza na ye nde oyebi ke bafingaka mokili efingaka yo soki oza na ye nde oyebi ke basemeki balingako te soki oza na ye nde donc yango wana bato ya mokili balobi soki omoni moto azoya koyebi so makambo seke ye moko ezokutepa na ye obi azalaka moko atiaka mpe commentaire na makambo wana ayelaka yo nango ozomona ezali ye moko moto azosala makambo wana makanisi na ye yango wana azolobela yo tout à fait kokondima teke bato balobelaka ye tuleta makambo na yo et puis comment azwaka temps ya koyeba yango nyonso aye koyebisa yo ozomona yango fo koyebaka motu nini oza na ye mama fo koyebaka motu nini oza na ye me lokola ngai nazali na likambo mabe na ye te elongo nini esalamaki toye koboyana mama ida toboyana na ami na ngai wana soi-disant intime toswana te tobuna te kimia tunanga toboyana mpo na nini ya na ngai mwasi baki kokutana kuna na bakamarade ya na ngai mwasi makambo ya kisongisongi ebimi entre bango ngai naza kutu te na feti sikoyo ya na ngai mwasi akoteli camarade na ye mpo na ami na ngai wana abeti ami na ngai wana ngai naza te abeti ye na makambo mpe ya bango ngai naza te sikoyo ami na ngai amoni ke yaya oyo yanga yaya soi-disant ya ami na ngai intime abeti nga aboyanga mpona bongo donc ya siliki mpo yaya na nga boye kosimbela nzoto te mais likambo ezalaki yanga te aboyanga mpona bongo toboyana toswana te tofingana te tobengana te ti lelo totunana mpe likambo moko te ezalaki ya bino te tout à fait ezalaki ya bino te oui ezalaki ya bino te parce que elinga elekela ndenge wana te parce que ata ndenge nini alingaki donc moni bacamarade baami mosusu tozala nango na vie mama ida aza ami na yo te aza ami na yo te alingaki aya koyebisa yo ke voilà likambo ndenge ezolekela omoni bobongisi mpe likambo ebongi nango mais ndenge ekufi kaka ndenge wana ezalaki ya bino mpe te omoni tolobi ami mosusu ami mosusu aza ami oyo bozopartage le même sentiment ozomona ami mosusu aza ami bopartage même principe même valeur bozoyokana bozokende nzela moko wana nde ami malamu mais biso toyebaka kotala te fo koyebaka kotala mpo ami aza moto akobongisela vi okoki mpe kopepisela vi
eza mpe na mibali mosusu tozobela mariage aza ami na yo mosusu mpe aza ami na yo te mais sikoyo yo kaka nde okoyeba ndenge nini ozozala na mobali wana po eza na mibali mosusu abimaka libandaki na otonga mwasi na ye ozomona sikoyo yo foyeba moto nini oza na ye mpo okoka mpe kose confie epa na ye parce que moni mabala mosusu evandi na aveuglement evandi na aveuglement mama ida olingi mobali mpo aza mobali no wi linga ye mais observe ye yeba evande na ye yeba état d'âme na ye yeba ase comportaka comment yango omonaka secret nyonso eza secret ya koya koyebisa eteke ya tanke ami po ntango oyebisi mibali mosusu baza balukela mwasi baproblème na kati ya famille na ye mobali azolukela mwasi baproblème pourquoi parce que amitié eza te pourquoi parce que bayebani malamu te eza solo ezalaka mingi mona akoki mpe kobebisa bapara na ye par exemple mobali bapara na ye na ye moko mobali bazala ensemble comme ça batakaka yo mwasi bazali bazalaka mpe parce que omona soki alingi na yo ye te alingi ka libala wana ekufa me ekoka kokufa te omona akoloba n'importe quoi kuna na bapara na ye po bapara na ye yango wana banigérien totanga bakombo te bazala baumelaka te na makambo ndenge wana tomonaka omona mama ya mobali aye koswanisa mpenza na kati ya ndako ye mpe mobali yakoya kokuta yo bazoswanisa akosala eloko te wana basi bayokani deja eza te wana basi bayokani na bango wana basalaki na bango kaka camaraderie na kati ya ndako ya libala me amitié eza te oyo ezosenga na libala boyebana malamu yoyesana na libala bozala na amitié kati na bino eza biloko malamu ozomona parce que il faut yeba moto nini ozana eza lokola so tozolobela même na kati ya mariage couple wana to couple te na te so mabengo ne lokola ya agar na mama na biso Sarah na Abraham omoni ke Sarah ayebaki agar bien te ya monaki kaka moto malamu po akoma na point ya kopesa mobali na ye akanisaki kosuka na po apesa mobali ne bana mais ayebaki te ke moto wana azalaki ennemi na ye ozomona bible eyebisi biso ke ntango amoni ye azobota te ye aboti ye akomi kotyola ye mpe mwana ya gara akomi kotyola ye sikoyo Sarah ayekokomprendre ke moto apusaki pembeni na ye azalaki ennemi na ye parce que ennemi na aza moto azotyola yo ennemi na aza moto azoseka yo ozomona oyo azotuka yo sikoyo ye ayebaki te soki moto abongo apesi ye pembeni na mobali na ye avandi ti na kati ya ndako na ye nzoka azalaki monguna mpo na ye preuve ane lelo babotaki deux camps côté ya Ismaël na côté ya libota ya oto bengi nani Israël ozomona eza ndengo te ezali eza eloko mabeki ya mitie eza malamu eza na bavantage nango toko eza mpe na badesavantage nango mais il faut toujours balimite ezala ntango boyebani oluka mpo oyeba moninga malamu oyeba makambo nini c'est vrai balobi te ke ndeti bato babengaka ami intime ozomona ami intime eza te parce que bible elobi na biso na Jérémie ke le cœur de l'homme est tortueux qui peut le connaître qui peut connaître le cœur de l'homme si ce n'est que Dieu ozomona yango wana siko mpona kokoma na suka na conclusion na biso ezali ke bible eyebisi biso tomoni bible elobi na biso ke malamu ozala na ye ata moko bible elobi malamu ozala na ye ata moko oyo akokoma lokola frère na yo mpona biso bana na nzambe moninga wana babengi ye Saint-Esprit soki otali par rapport à baenseignement Saint-Esprit balobi aza eloko te aza mopepe te aza moto te ozomona aza libanga te mais aza moto mais ntango aoperaka nde na ndenge ebele na bafaçon ebele akoya koopere na mopepe akoya koopere na moto akoya koopere akomi libanga mais sikoyo aza motu yango babengi eza ata na moko na kokoma frère na yo yango ntango yo ndimeli Yesu Masiya comme le Saint-Esprit de Dieu kangama na nzambe ye nde ami ya solo ye nde akoki jamais kotrahir yo ozomona ye akoyeba malamu ye mpe yo mpe okoyeba malamu parce que notre Dieu se révèle
nzambe na biso ase révéla na ba o bazoluka ye mais eza passe na métier moninga fongwama na nyonso ase révélé na yo ndenge nzambe na biso ase révéla donc nzambe plus ozoluka ye plus azofongwama plus ozoluka ye plus azofongwama donc Saint-Esprit de Dieu nde aza moninga malamu moninga oyo ozali na mokili mobali na yo mwasi na yo camarade na yo Bible lobi na biso maudit soit c'est lui qui se confie à l'homme ozomona ya ozomona et pas moto toujours un jour on a toujours déçu ya Bible lobi moto aza parfait azate tant que yo moto koyeba ke moto parfait azate mama ida kopesa motema no mobimba te motema no mobimba pese pa nzambe siko tozokomona bato bazobake ye aza intime na nga ye aza oyo eleye elenga non eleye te parce que mobali oyo ozali kopartage yo na ami intime na yo te ozomona eza makambo mosusu oza na limite nango kopartage yo na ami intime na yo te ekoki te parce que wana ntango oza na bana akoki mpe kozwa na masolo ya bana aza intime na ngai nayebi nyonso tusa kozwa na masolo ya bana akokopanza yango epai ya yeba motu oyo oza na ye ami intime na yo lobi akoko détruire vie na yo mobimba adétruire vie na yo mingi po tomonaka mpe mibali mosusu na kati ya mariage mama ida mwasi mosusu oyo mpo aza mobali na ye secret nyonso moninga ayaka oyebisa mobali na ye ozomona pourquoi parce que albi mobali nde ami intime na ye non ozwi secret no nyonso yokobisa mobali mpo mobali aza ami intime non foza toujours na réserve oyeba motu oyo bible elobi moto aza parfait te tant que moto aza parfait te lobi aotrahir yo jésus christ afandaki même na bayekoli bajean bapierre bamonaki bazalaki bafrère entre bango mais ntango nani oyo tobengi nani judas ntango akende kotrahir jésus bapierre bayebaki te comme vane batuni yesu nani yango akotrahir yo ozomona bayebaki te mais yesu ayebaki pourquoi parce qu'il est le Saint-Esprit de Dieu donc yango ateme na biso na poko alelo ezalaki ke yeba est-ce que oyebi motu oyo aza kote na yo fo luka oyeba ye wana nde ye ayebi yo oyebi ye wana nde okoki motu oyo okobenga ami intime c'est le Saint-Esprit de Dieu donc toyeba kose limite camarade aza camarade ami aza ami mobali aza mobali na yo mais balimite ya masolo fo toyeba esika kotia babarrière po toyeba kovivre na communauté malamu toyeba kovivre na libala na biso malamu toyeba kovivre même na mosala na biso malamu toyeba ami aza nani camarade aza nani frère aza nani oyeba kosala différence wana ekozala mpe na bien makasi wana tokomi na suka mama ida nayebi te soza na dernier mot ya koloba na ba amoureuse ya Wilma TV. Amen. Sikoyo tozotala wana ami ndenge kaka pasteur alobi ami intime ezali Saint-Esprit. Baoyo bandimelaka bango na bango Saint-Esprit te. Bango wana nde tokoki koloba ke bayeba koyebana liboso ya basala makambo n'importe quoi bayeba koyebana kokotisa mpe moto ya misato na bolingo na bino ezali nango bien te. Donc camarade na bino ya solo ya biso ya solo ezali kaka Saint-Esprit. Soki ondimelaka Saint-Esprit te sala makasi nyonso boyokana boyebana malamu na kombo na Yesu. Gloire au Seigneur, alléluia. Yango toana émission tozaki na émission na biso c'est possible na l'église na biso Wilma église na biso Emma oza tamo otomona ka Emma donc abréviation yango ezali église marché amour donc marcher dans l'amour donc na émission na biso c'est possible bien aimé yo mutozaki na muninga na yo moko intime pour attrahir yo mutaki na mobali moko intime attrahir yo ndeko na yo attrahir yo mais le pardon eza wana pona ko libérer biso tant que pardon na kati ya relation nyonso wana
ozala libre soko otie pardon te ozala yo moko condamné yo moko mikangisi na kingo donc yango toza toujours na intérêt à pardonner po tozala na kimia na liberté na bavi na biso tokomi na suka yango tosengi merci mingi na ba internaute merci mingi na ba conseiller ba conseillère na biso na ba suggestion na ba conseil na ba critique na ba reproche vraiment nzambe aleka na kopambola bino oyo paza na thème akotindela biso akope kobia kobenga kozwa invitation na ye porte eza ouverte pour na mutu nyonso na kombo na Yesu Kristu topesi bango bye bye. Bye bye. Bye bye.